Bandeko na ngai, c'est bel et bien monsieur le potier Jérémie Okala, voix de Kinshasa, toujours na masolo ya balabala. Masolo ya balabala ya lelo tokobeta mwa masolo kilikili, tokolobela lisolo ya Eric Tutsi oyo lelo namoni bazosala ba campagne kilikili mabe na ye to lisumu na ye Ezalaki kozua Fally komema ye na quartier latin, lisumu na ye eza kobeta verite, lisumu ya Eric Tutsi yango wana. Mbote na baye tout bokolanda ngai, toza bongo awa na kati ya Matika Songo Television. Moi-même je suis Jérémie Yoka le potier. Nayebisaki bino toza deux. Nous sommes deux à la cuisine. Tokolamba. Bon, petit a blague na ye, petit aza ko laver. Petit aza ko laver. Biso toza ko développer. Alors, Eric Tutsi abeti lisolo ndenge ezalaki, est-ce que a falsifié? Toko développer yango awa. Naza ko rappeler bino ke toza bongo na kati ya États-Unis d'Amérique, awa na Bloomington, epai wapi bo remarquer ke nous sommes autour de la piscine, 24 000 mindele basala mai, baza ko laver. Gersiliano mpe azo laver na ye. Petit pas asala nde ko laver, biso to développer ba solo. Mais apparemment mwa mopepe eza makasi awa. Mopepe namoni ndenge tokoki konte lisolo na parking, tokokonte na parking eza bien. Bon, tokende nano totala nano bandeko na ngai. Constat nasali eza nini? To constat balabala esali eza ke Fally lokuta ozomemela biso, tozo riske toyoka ntongo moko olamuki olobi yo moto obota Papa Wemba, parce que okomi na posa ya honneur nyonso ya ndule ekweya na mutu na yo, okomi na posa toloba ke yo mutu oengageaka Koffi na quartier la te, osalaki orchestre wana oengage ye. Est-ce que Eric Tutsi avait formé Fally Ipupa? Non, il n'a pas formé Fally Ipupa. Mais il a encadré Fally Ipupa au sein ya quartier latin. Nakolakisa ye répertoire ya quartier latin, nakolakisa ye lolenge ya koyembela yango. Ba warrior mabe na bino, démarche bozosala eza ke Fally azwa place ya Nzambe. Po lelo ata mopiku ya talent oyo Ferre aza nango bino epa na bino te, Fally aleki kaka ebandi kokoma péché. Boza na démarche ya konzambetize Fally Ipupa du Cap la Merveille. Or cela eza malamu te. Je vais vous rencontrer comment est-ce que Fally akota quartier latin. Est-ce que Fally a rêvé kobeta na quartier latin? Je ne pense pas. Est-ce que Fally ayaka test na quartier latin? Je ne pense pas. Mais asala test na quartier latin. C'était comment l'histoire? Je vais vous rencontrer. Fally azalaki na talent latin, orchestre na bango ya quartier. Epai wapi baza koluka basala album. Cependant que Eric Tutsi a voyageaki te na quartier latin, na voyage ya poto oyo esala ke ba ba ya cham bakende na bango Sam Tshintu, Bouro Mpela, Modoga Barambwa, équipe wana mobimba. Basomono bambochi, bamboshi lipasa. Alors, Koffi Olomide appela Eric Tutsi mpo na kosala orchestre wana. Mpo na ko recruter une première équipe de façon que soki Koffi akomi akuta déjà équipe moko ezali. Alors, en son temps, tala botiki mwana ye moko. Na moment wana, Eric Tutsi Eric Tutsi abandi ko recruter ba artistes ebele ebele baye notamment ba balola mwana ba Jordan Kusa, ba Gibson Boutikondolo, et j'en passe. Le grand Mopao, autant akomi na Kinshasa, akuti une équipe qu'il avait d'ailleurs apprécié parce que là-dedans, il y avait un certain Gibson euh, Boutikondolo. Azalaki déjà d'ailleurs avant bandeko ba voyageki balongwaki bakenda et en termes de chanteur Koffi n'avait pas boudé l'équipe il avait aimé l'équipe Mais il lui manqua un danseur à l'instar de Bouro Mpela. Au niveau, na calure, na grandeur, ya danse, na dimension ya Bouro Mpela. Voilà pourquoi Koffi Olomide ayebisaki Eric Tutsi na sepeli l'équipe osali nga na chant mais na danse c'est comme si eza incomplète il faut oluka ba petit oyo babinaka danger lokola Faustin Djata asengaka na Eric Tutsi aya koyembela ye Eric Tutsi azalaki na bango na ayaki koyembela bango na studio ndiaye amonaki mpe Fally ndenge abinaka Qualite oyo emema Fally na orchestre Quartier Latin ezalaki ya danse. Tango aye abini, tout le monde était d'accord avec lui. Et Koffi atuni ye oyembaka pe abi vie na mekaka yemba ayembi. Ezalaki wawu te. Ezalaki wawu te. Parce que preuve en est eza que jusqu'alors, jusqu'à présent jusqu'à sika sikoyo Fally a des difficultés na chant. Fally oza na ba difficultés na chant. Mais malgré toutes ces difficultés là, bazwaki ye bayebi ke non tokoki quand même koencadre ye parce que ezali et aza quand même na talent tokoencadre mpe tokooriente talent yango Bandeko na ngai, lelo lelo ekomi ke o oh, bafalsifie lisolo ezalaki ndenge wana te tout ça parce que Fally aza na posa ya honneur ya mokili nyonso ekomela epa na ye. Bozonga na raison. Eric Tutsi abetela biso lisolo oyo devant Fally na studio Ndiaye ntango Fally apanzaki sango ke akoproduire Eric Tutsi. Abandeli kaka même histoire. Alors bandeko na ngai namoni lisumu oyo Eric Tutsi asali wana te ya kobeta kaka lisolo ndenge ezalaki. Bandeko na ngai ba warrior boluka Nzambe. Nakosukisa mpo na koteya Fally. En tout cas ndeko na ngai Fally Ipupa Dicap la merveille 3 fois HL esobeti année na yo blanche kobukana te projet ya 3 concerts nazoloba yango ekoya kosambwisa yo ndenge osali tournée ya bien te. Oyebi pourquoi ozobeta année blanche? Parce que outi kofute na tournée oyo osalaki bampiaka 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 bampiaka. Deuxième point, Ferre Gola, Jésus de Nuance, Mister Lova Lova, la plus belle voix de l'histoire de mon pays et le plus grand chanteur de la République démocratique du Congo actuellement, séjourne bel et bien en Bruxelles, na kati ya Belgique. Il nous reste que 5 petites journées ou 5 jours mpona concert événementiel oyo Ferre aza kosala. Bagaulois bakoya mobondo emesana ndenge wana. Denis Lessi, Denis Lessi, nalandi yo ndenge ozosala démarche ya kofalsifie lisolo. Nalandi yo ndenge ozosala démarche ya kosala intox, ndenge ozolinga obeta lisolo contrairement na ndenge makambo ezalaka. Denis Lessi, yo olobi ke bagolo basombaka ticket te. Zala gentil, luka Nzambe, po yo osalelaka Nzambe te. Luka Nzambe ya solo, luka Nzambe ya solo, po pasteur ya solo mpe aya ovandaka te, abetaka betaka masolo ya musique nde oza kobeta wana. Luka Nzambe. Okamati okoki kovanda na plateau ya Frank Stemay pour dire que bagolo basombaka ticket te, et pourtant na Kinshasa Ferre Gola asala sold out exagéré, extrapoté, extrapolé s'il vous plaît, na stade de Martyr. Ferre Gola abetaka baconcert, bagaulois bayaka. Akei kobeta Adidas Arena, oyebi, double Adidas Arena. D'ailleurs, c'était pas prévu ezala double, mais rapidité na vitesse oyo atekaki ticket ezalaki record nano esalama te. Yango baprobaki deuxième date et asala baplein à craquer. Dadi Mola, naza koyokela mawa ntango ozoleka fe asalaki bampiaka na Adidas Arena. Soni na yo, ata bana na yo moko, soki ya solo ozalaka papa, ovandaka na bana, bana ota baotala papa alobi ke Ferre asalaki mpiaka na Adidas Arena, bana no moko bakobiso: "Papa, tu n'es pas sérieux." Bana no moko bakomona moins sérieux. Dadi Mola, Denis Lesi, boluka elongi ya Nzambe. Adidas Arena eza record na vitesse ya vente ya ticket ndenge ezalaka na Kisasa, ndenge ezalaka na musique congolaise ya Ferre ezalaki record. Denis Lessi olobi obongo mpona nini ba bakendaki te na U Arena? Nayebi koyebi no histoire, mais oza kobebisa na nko. Nasalisa bandeko bayebi te bacomprendre. Bandeko bayaki soi-disant baproducteur, bazalaki na mbongo te. Baje basalaka na Fally ya coproduction, yango balingi baya nango mpe ya Ferre. Jésus de Nuance aza homme d'affaires, asalaka business. Oye otie makambo, apesi makambo, eloko ekoti. Ye alesaka miziki te, yango abenganaki bango. Voilà pourquoi U Arena ezalaki bongo mise à l'écart. Mais ne pensez pas, ne pensez pas que concert wana eleki bongo tobosani yango te. U Arena aura bel et bien lieu avec Ferre Gola, mais c'est déjà en téléchargement, parce que Ferre abetaka musique ya bakelele te, alesaka musique te, abokolaka musique te. Yango bozomona silence oyo. Je vous informe déjà que Ferre Gola aza kobeta format ya 15K, environ 16K. Et puis nous sommes presque à la fin pour ba ticket esila. À tous les Gaulois habitants de Belgique, de Bruxelles, ya ba province, ya Allemagne, ya France, ya partout, achetez les billets, le concert aura bel et bien lieu et c'est un, et ça sera un concert de ouf. Des spectacles haut en couleur. L'artiste va chanter ces jours-là. Campagne intox botika. Est-ce qu'il y aura une autre équipe de Ferre Gola en Bruxelles? Borosutuka vendredi na habitants de Belgique, de Bruxelles, il y a ma province, il y a Allemagne, il y a France, il y a partout. Achetez les billets, le concert aura bel et bien lieu et c'est un, et ça sera un concert de ouf. Des spectacles haut en couleur. L'artiste va chanter ces jours-là. Campagne intox botika. Est-ce qu'il y aura une autre équipe de Ferre Gola en Bruxelles? Borosutuka vendredi na tongo. Bisous. Ah. Oh, frère. Ah. Oh. Il fait froid, hein? Allez, to continuer na biso. Bandeko na ngai. Hein? Oui. Alors tozo continuer toujours idéologie, nalongola nanu, nalongola nanu lunette nanu po totala na misu na misu. Mpo na mono nde bozo comprendre te. Nalingi nasolola na baleki ya Wenge Maison Mère. Oyebi eloko moko Fabregas Maestro aloba, moto abeta na Maison Mère c'est automatique atosa Ferre Gola, c'est automatique. Sikoyo yo moto oleka na Maison Mère lelo ozolinga osala neti ke yo omicreye lokola adversaire ya Ferre. Olala te soki ofingi ye te, osala émission eza elengi te soki batangi nkombo na ye te. Je vais te dire une chose, omoni appui oyo ba warrior bazotya yo eza seulement parce que Ferre Gola est puissant. Aujourd'hui, la seule personne qui peut faire trembler Fally Ipupa s'appelle Ferre Gola. Donc soki yo sikoyo ozo kosatake na Ferre, bakotya yo poids. Poids bazotya yo eza mpo na nini? C'est pas parce que tu es fort, c'est parce que bayebi ke oza na yo eloko te. Totya yo kaka poids pourvu que tolongola mutu oyo akoki kofaire craindre Fally Ipupa. Okoremarke bawarrior bakotya yo poids, mais poids yango eza ya pamba mpo oza eloko te, okokende nulle part. Preuve année obeti concert ya libandi, obimi lili mpiaka mpiaka liboso mpiaka na nsima. Mosusu atunaki eske bawarrior baza wa, bayebisi ye te. C'est pour vous dire que respect na kulutu oyo alakisaki bino musala. Lelo bobandi kokoma mopepe ya Kaina, bozobeta ba concert ezosimba te, bozobeta miziki ya kokende. Osengisengi mbongo oyo obeti concert. Osengi mbongo na ba politiciens oyo obeti concert. En tout cas, jusqu'à la preuve du contraire, lelo na Congo, c'est Ferre et Fally, il n'y a pas de débat. Bato bakosala mosala ezomonana. Alors, conseil napesi bino baye bowuta wenge bomikosaka te Ferre c'est le aza kutu papa leki na bino parce que lui il a commencé au sein de Wenge 4x4 alors respect en attendant préparez-vous pour ce samedi bomisombela makayabu bomisombela bamungwa ya kokita tension mpo plein oyo ekozala wana niveau koyembela na ba surprise yele eza masolo ya balabala avec monsieur le potier Jérémie Yoka la voix de Kinshasa héros vivant et historique le père du moment plaisir eza ya koyeba ke honorable Patrick Nganini na Kisasa azolanda ngai firme matoto nazolelo mabe ozolanda ngai Papi Bukoko ya pembe na kati ya Bloomington na États-Unis d'Amérique azolanda nga. Pourquoi pas Trésor Lobinde afandisi idéologie TV ya Gaia TV moko bato ebele mpo na kolanda monsieur le potier Jérémie Yoka la voix de Kinshasa. Nayebisaki bino nous sommes deux à la cuisine. Je prépare, je mets les épices. Mais Matika Songo, yo tindi nga kaka kondi mpo moto epela. Allez, natikeli bino bozwa 24 mindele 24 mili mindele na piscine ndenge baza kosokola ndenge baza kosakana mais Gersina alembi na ye ye aye ofana na ye alali na ye allez mindele bango wana mindele bango wana 24 000 mindele bakolave basusu baza kuna basusu baza kuna basusu baza kuna me biso otyaki liyaka kote oyo plaisir a trop mbote na bino nyonso bokolanda biso tolingi bino mingi bomesana awa na matika songo officiel kende mpe na labar officiel s'abonner ekosala bien c'est bel et bien monsieur le potier Jérémie Yoka bye.